Bambate na komi na nzambe eza koloba na biso na Romains chapitre 2 et puis les versets 15. Bible ezoloba ete réjouissez avec ceux qui réjouissent. Amen, amen. Et tous les lana baza problème. Amen. Soki tozali awa toyokaka ete toyei kokabola mawa na ndeko na biso oyo azali c'est un blessing. Amen, amen. Amen. Oyo abongisi ça veut dire être cher maman na biso. Yango nde toza katikati na oyo esika. Yango tozosima makanisi na biso epai na Nzambe mpona kobondela. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa na biso ya solo. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa na biso ya solo. Alléluia. Alléluia na Yesu, Yesu elongananga. Alléluia, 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 Alléluia na Yesu. Nakutani na Yesu, nakutani na Yesu, nakutani na Yesu nazibono. Nakutani na Yesu, nakutani na Yesu, nakutani na Yesu nazibono ya sulu. Alléluia, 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 Alléluia na Yesu, Yesu elongananga. Alléluia. Santo ajali na biso ya solo. Molimo santo ajali, molimo santo ajali, molimo santo ajali na biso ya solo. Alléluia, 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 Alléluia na Yesu. Yesu elongananga. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Tobandi kopesa Nzambe merci. Nzambe a permettre biso encore kosanga na 4-4 na osika pamba talobete na circonstance nyonso sengeli tokomisa ye. Banda kopesa Nzambe wana merci. Pesa Nzambe merci totomboli mingongo tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe na bomo nkolo, merci mosantu na Nzambe, merci nkolo na bolingo Nzambe, pamba te nkolo na circonstance nyonso Nzambe sengeli tokomisa Nzambe. Yango toza kopesa merci Nzambe na bomo nkolo, toza kopesa merci maître temps Nzambe ezali yo Nzambe. Yango toza kopesa merci Nzambe permettre ki biso encore pour 4-4 na osika okabola Nzambe mawana ndeko na biso Nzambe na bomo. Bolo yango toza kopesa merci Nzambe, pamba te soki tozali 4-4 na osika Nzambe yo ebaki ete Nzambe tokozala 4-4 na osika Nzambe. Yango toza kopesa yo merci Nzambe na bomo. Yango toza kopesa merci mosantu alola kolo na nyonso Nzambe na bomo nkolo zona olokumu pamba to bongi na yango Nzambe. Fumisama na mosantu, fumisama na comparable Dieu. Au nom de Jésus, tu vas nous trouver la maintenant présence dans Nzambe. Présence dans Nzambe, remet ta tête na osika, tobongi na kombo na Yesu. Nzambe alo na nkolo toza kobela maintenant présence na yo. Présence na Nzambe Père, tobongi maintenant Nzambe. Présence na Nzambe maintenant ta tête na osika Nzambe. Beli présence na Nzambe na bomo. Beli présence na mosantu alo na Nzambe. Beli présence na ta tête na osika Nzambe. Beli présence na mosantu alo
na Nzambe tobeleli présence na Nzambe akodomine maintenant Nzambe présence na nkolo ya koreni Nzambe na kati na yo esika Nzambe yango tobeleli Nzambe na bomoi nkolo tobeleli kati na yo esika Nzambe ozwa contrôle Nzambe ya moment Nzambe ozwa Nzambe contrôle ya moment nkolo odomine kati na yo esika Nzambe yango tobeleli maintenant présence na yo yango tobeleli maintenant présence na Nzambe kati na yo esika Nzambe tobeleli présence na Nzambe ya régner maintenant Nzambe ya kodomine maintenant Nzambe na kombo na Yesu au nom de Jésus na kombo na Yesu wana toza kobondela maintenant pour na ser na biso blessing toza ko recommander na maboko na Nzambe pamba te mutu asulajaka malamu eza nde Nzambe tokoki koya tolobi na ye bien sûr mais Nzambe nde mutu akoki kopesa kimia na motema na ye tozobondela maintenant kotika ndeko na biso na maboko na Nzambe ete Nzambe apesa ye kimia tobondela na kombo na Yesu Nzambe alola nkolo tokotika maintenant ndeko na biso na maboko na Nzambe oya bombisi Nzambe nkolo ekeshe Nzambe na bomo nkolo papa na bete yondo sula jaka malamu Nzambe kolo na bete yondo pesa ka kimia Nzambe batu bakoki kopesa te Nzambe kolo na bete na muma o Nzambe motema na Nzambe zoki nkolo mais ozali Nzambe soignaka Nzambe mitema nkolo papa yango totiki matana na maboko na Nzambe kopesa kimia Nzambe na bomo pesa kimia nkolo kati na Nzambe pesa kimia mosango na Nzambe yango toza kobondela meteli pa Nzambe osulaje motema na Nzambe na bomo kopesa kimia Nzambe na bomo mpona motema na Nzambe kolo longo na Nzambe kolela Nzambe na bomo longola kolela Nzambe longola Nzambe na bomo nkolo epreuve aza kolekisa Nzambe na bomo nkolo na moma oza yango toza kokonfia Nzambe na maboko na Nzambe na bomo pesa Nzambe kimia au nom de Jésus na kombo na Yesu oui tozaka kobondela mpona ndeko na biso ser blessing toza koyesa Nzambe maintenant pese makasi tobondela na kombo na Yesu banda koyesa Nzambe pese maintenant makasi Nzambe pese maintenant makasi Nzambe longola bolembo maintenant Nzambe pese makasi tobondeli Nzambe na bomo nkolo pese makasi Nzambe na bomo pesa makasi nkolo na bomo wenza papa na moma ona bete preuve Nzambe liboso na nkolo ezali pasi makasi Nzambe koloko toseni Nzambe lono pese makasi Nzambe pesa makasi Nzambe na bomo nkolo pesa makasi mosanto na Nzambe longola Nzambe na bomo pasi nkolo na bomo ekomele Nzambe pesa makasi Nzambe au nom de Jésus nkolo pesa makasi mosanto na kombo na Yesu toza ko recommander pe libota na maboko na Nzambe place bazwami na Kinshasa tobonde na maboko na Nzambe te Nzamba beni pona ba Nzamba bate na maboko tobonde na kombo na Yesu Nzambe na bomo nkolo totiki libota na maboko na Nzambe olove Nzambe na libota wesikali Nzambe na bomo batela ba Nzambe place bazwami Nzambe na mosika na kombo Nzambe batela ba mosanto na Nzambe olona bete ndo batela kamala Nzambe na bomo batela libota mobima Nzambe na maboko na Nzambe mutu mo Nzambe ofeye libona ba Nzambe mutu mo Nzambe épargner ba Nzambe na makama na Nzambe na bomo bomba liboto pe soulager Nzambe libota ozoki Nzambe na mama okolo tongola kole na Nzambe na bomo tondisa kimia kati na bango na kombo na Yesu au nom de Jésus tozobondela ka pona libota toza kobondela metele pa na Nzambe onyoso za mabongisi ya Satan na libota ki keso na ndeko na biso blessing ezala mosika tobondela kombo na Yesu Nzambe na bomo ngolo toza kobondela pa na Nzambe onyoso za libya Satan na Nzambe na bomo ya profiter Nzambe na bref o Nzambe na bomo oleza la mosika Nzambe ezala ndeko na biso ser blessing Nzambe ezala libota mobima Nzambe onyoso za lia mweni Satan na Nzambe onyoso za lia diable Nzambe ezala mosika na kombo na Yesu Nzambe na bomo afeke yondo renye na libota do renye likolo ser na biso blessing Nzambe ya moto tiki nyoso Nzambe na sina loboko Nzambe ya mweni Satan ezala mosika batela bango kutu mo Nzambe papa na bomo nkolo bomba bango na kombo na Yesu au nom de Jésus tozobela maintenant makila na Yesu makila na Yesu jinga libota mobimba place bazwami makila na Yesu jinga pesa na biso blessing tobonde na kombo na Yesu Nzambe na bomo nkolo tobele makila na Nzambe makila na jinga libota place bazwami Nzambe na bomo makila na jinga Nzambe na bomo pesa na biso blessing Nzambe na bomo nkolo ajinga mana makila na Yesu libota mobimba Nzambe ya moto bonde na karipa na Nzambe na bomo jinga ibeta na Nzambe na bomo nkolo jinga imosamba na Nzambe na makila na yo libota mobimba jinga makila na Nzambe afin que bazala invisible Nzambe na monde ya ténèbres Nzambe jinga bango Nzambe na kombo na Yesu au nom de Jésus
wana totiki moment exhortation na maboko na Nzambe tobondeli na kombo na Yesu. Nzambe na bomoi nkolo totiki Nzambe ma exhortation na maboko na Nzambe kolo nde molobi malamu Nzambe olobela biso Nzambe na bomoi na maboko na bomoi bela biso mosantu alo na faire pour interpeller ba conscience na biso nkolo biso ba tozwa mi vivant Nzambe na bomoi kolo yango toza kobondela maintenant Nzambe lobela biso mosantu alo na kombo na Yesu au nom de Jésus. Topesi Nzambe wana merci tobondeli na kombo na Yesu. Kolo topesi merci Nzambe na kombo na nyonso mpona kokosalisa merci mosantu na kombo na Yesu au nom de Jésus. Winde tobondelaki bongo na kombo ya Yesu kombo eleki bakombo nyonso nde biso nyonso basantu tolobi amen. Amen. Alléluia. Amen. Vraiment topamboli Nzambe nasali ete yonanga tokutana lisusu kati na esika maître ya tempe ya circonstance adesidaki lelo yonanga tozala rassemblés autour de notre sœur. Alléluia. Amen. Mais ce qui nous a permettre yango po ete liboso na ye aza ezalaka te. Et ce qui nous a permettre yango Nzambe ayebi pourquoi. Et Nzambe ayebi pourquoi parce que Nzambe ayebaki ete poko na lelo kozalaka te aussi que sengeli oyoka liloba na Nzambe. Amen. Hein? Amen. Nous avons accompli ndenge makomé utaki koloba na biso na nzela na instrument na ye tout à l'heure ete to sepela na bango baza kosepela pe tolela elongo na bango baza kolela toza kolela mpona nini po ete ndeko na biso ya mwasi Blessing abungisaki mama uta mboka Kinshasa yango esali ete yo nanga lelo to se retrouver kati na esika mama wana lelo abengami cadavre mama wana lelo abengami ebembe. Amen. Hein? Amen. Mais nalingi natalisa koloba ete bien aimé dans le Seigneur esengeli na moto kobotama esengeli na moto pe kokufa. Donc oui, en d'autres termes, c'est ça la loi de la nature. Et si la nature le dit ainsi, ma commune ensemble bébé et le biango. Et ça n'a ngonga moke sengeli moto abotama, pesa na ngonga moke sengeli kutasala nini akufa. Moto akoyi kokende au-delà ya liwa azate. Amen. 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 Hein? Amen. Moto pa koyi kokima liwa azate. Moto na tango na ye ngonga ekokoka akokita na se na mabele. Quelque part Bible ebengi liwa na kombo ya pongi. Alléluia. Amen. Ce qui tolelaka na mosuni po tebite oui esalaka pasi kobongisa être cher. Ndenge ndeko na biso mwana na biso abongisi mama. Mais en réalité, même Bible, bien que la Bible parle de la mort, mais kaka Bibli ya wana ebengi liwa na kombo ya pongi. Alléluia. Amen. Yamona lingi rapidement totanga makomi na Nzambe tokena mokanda na 1 Thessaloniciens chapitre 4. Bible lobi na biso na verset 13. Nous ne voulons pas, frères, que vous soyez dans l'ignorance au sujet de ceux qui dorment. Amen. Amen. Omoni. Donc, Bible bengi liwa na kombo ya pongi. C'est-à-dire, bato no so bakufa basala kanini balala. Selon la Bible. C'est-à-dire, eza pongi. Afin que vous ne vous affligez pas. Voilà. Pas comme les autres qui n'ont point d'espérance. Et sengeli te tozala kati na ignorance. Bible zota lisabiso pokwa na lelo. Pona bato nyonso baza kokufa. Po te bato baza kokufa. C'est vrai bakufi, mais les Bible lobi ete baza na bango na se na pongi. Pourquoi? Po ete biso bato totikali na bomo tozala affligé te, c'est-à-dire tokota kati na souci te. Tokota pe na kolela te. Biso tozolela bango bakufi, d'accord? Mais bato na biso toza kolela. Bible lobi baza na bango ya kolala. Et sengeli te ba ete baza ya kolala po Bible bakisi na suka koloba ete
poto bungisa elikiate. Alléluia. Amen. Vraiment c'est très capital. Lelo yo maman na biso toloba azana pongi. To sangani to le lié presque pendant toute la semaine. Nakonyo kwama, nakolela, nakomituna. Ndeko na biso kozala ndenge nini. Mais Bible eza kotalisa biso poko na lelo. Yo oyo bomaki nzoto. Alléluia. Amen. Bible etalisi biso te maman na biso akena ye obeye kola. Bible bien te maman na biso akene kolala, akena ye na repos, ake kopema. Nga na pamboli nzambe. Ndenge molimo mosanto alobi ake kopema parce que atiki ne minyoka mokili oyo. Atiki mindondo. Atiki makambo mokili ba pasi ya mokili. Biso lelo ndenge toza telengana. Na yebete moko mususu to lelo lobi fa futanda. Ezali mikakatano. Alléluia. Amen. Totikali na ba problème ya koluka kolia kolata komela lobi to sima lobi. Mais to la affligete. Poliwa elongola elika katina yote. Mais au contraire, to sala na kolikia ete mokolo moko yo pe kokita na sena mabele et kozala kokende totalement te kozala nini obele se pongi. Alléluia. Amen. Pour ceux qui t'ont continué la Bible le bi na biso, la verset 14. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus avec lui tous ceux qui sont morts. Ce qui tozana kondima ete ya solo. Maman na biso lelo akoti na pongi. Yo pe sengel un jour oyeba ete okokota na se na pongi. Pona nini? Pour être si réellement toza ko croire ete Yesu Masia akufa. Ete azala ressuscité. Alléluia. Amen. Et sengel yo pe mokolo moko to comprendre ete tangu yo kokufaka nzambe azana makoki. Ba onyoso bakokufa a ramener bango na liwa bazonga na bomoy. Mais Bible elobi longo za très capital. Elobi nini? Bato nyoso bakoyi kokufa lelo bakoyi kokota na pongi nzambe bakoyi ko ramener bango soki bakufi kati na Yesu. Mesika mama na likambo efandi. Alléluia. Amen. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, nous le croyons. Que Jésus a koufa, azala enseveli, paix à c'est quoi. Croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus. Voilà. Nzamba ko ramener bato nyoso bakufa na bomoy. Mais nanzela nanani nanzela na Yesu. C'est-à-dire nzamba ko ramener na bomoy bato bakufa ki kati na Yesu. C'est pourquoi mon Bible le bien ceux qui te continuer. La Bible ndenge na utu kotangeza comme biso juste un message j'attends de la fin. Et que le temps est proche. Et Seigneur moko na moko e bateno bien aimé dans le Seigneur, mi collecti kalibiso ya kotanga. Lelo tozo sangani, toza komela, toza koyemba, toza kobina. Mais tant en réalité, eti kalibiso tango moke. Pourquoi Bible le bien te bakufi bakena pongi? Parce que la Bible dit au son de la trompette, bato nyoso bakufa, bango bakosala nini? Bakoseko. Bakoleka même na yo muto za na bomoy. Alléluia. Amen. Lelo soki kelelo ebeti. Ba pesi avantage na bato bazani ni bazaya ya kokufa. Mais ce n'est pas n'importe qui. Eza moto oyo akufi kati na Yesu. Pe na tango toza kolobala lipongi, ye wana nde nzambe akopesa avantage. Tango kelelo kobeta pour kasala nini assez. Les morts seront ressuscités le premier. Mais j'ai insisté dans Kolobakati na Osika. Même Bible lobi, Dieu ramènera par Jésus. Ba ono so bazalaka ya kokufa ba kozonga na bomoy. Ce qui est important, bien aimé, c'est vrai pongeza liwa. C'est vrai yonanga pelobe ko ikokoma, to kokota lelo na liwa, pe to kolala pongi. Mais okozala ramener, to okosekwa, to okotelema mokolo ntango kelele kobeta. Ceux qui kakokufi kati na Yesu. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui me comprend? Ceux qui kakokufi kati na Yesu. C'est pour dire quoi? C'est pour te dire, bien aimé dans le Seigneur, tout ce que nous sommes en train de faire na sena moi oy. Que bien aimé dans le Seigneur, ezali na litomba et tetoya mba Yesu Masia comme Seigneur et Sauveur. Parce que la Bible bâtit dans verset 15 et lobby. Voici en effet ce que nous vous déclarons.
d'après la parole du Seigneur, nous les vivants, restez pour l'avènement du Seigneur. Nous ne dévancerons pas ceux qui sont morts. Biso, quel est le que vous avez tango? Ko kansate ceux qui quel est le bêti le cause à mon tonabo mo matoke ite. Il se pourrait que ça n'a bon moi. Nous en avons dignité pour qu'on tabo congéna Nicolo. Alléluia. Amen. Nazo bangi samutu nazo le bande maloba na nzambe. Amen. Pour namoni batumusu balati kimia balati mawa. Ce n'est pas puisque bengami mo wei. Pardon mon tonabo moi. Et que tant que quel est le kobeta yondo ko matelongo na ne noter ko baba pesi privilège na ba ol balali pongi mais balali pongi kati na Yesu. Ya ngoni Bible bati na verset 15 ezati biso bato totikali na bo motoko devancer bato baza ya kokufa 1. Au contraire muto ya kufa même na 1800 il est dans le lieu de repos. Tant que quel est le kobeta so quel est le beti na minute soka kufa kati na Yesu ako devancer yo. Alléluia. Amen. Be akomata c'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, maman Nabiso a la lipongi lelo. Ndenge toti kotanga conformément à la parole. Tozala ki nebiso no sonakati ya bateau. Bateau ezali planète Terre o tozana yango. Ndenge na kokai koloba. Tozana mokili oyo, mais toza ya mokili oyo te. Place na yo nanga bien aimé et bongisami na lola. Yango no moyi Bible bengi bakufi bazana pongi. Il viendra un moment yo nanga pe bien aimé tokokita na destination. Mais loko za ya motuya kozala kati na Yesu. Alléluia. Amen. Et loko za ya motuya kozala kati na Yesu. Yesu oya kufela ki yo nanga ne kolosu. Yesu oya memaki fardo ya ba problème na yo nanga. Yesu oyo bien aimé akangola yo nanga. Parce que Bible lobi tango signal ekopesama. Kelelo ekobeta. Ba o basa kati na Yesu ezala bakufi. Bakosala nini? Bakomaka. Alors ba o bakozala kati na Yesu te bakosala nini? Bakotika. Et ba o nyonso bakotika la bien aimé dans le Seigneur. Batano so bako comparaître na tribunal l'Anzambe. Alors bato bako comparaître na tribunal l'Anzambe, c'est pour le jugement. Balingina longola illusion, bako tsakabiso parfois na enseignement que jugement est kozala kate. On est en train de nous tromper bien aimé dans le Seigneur. Le jugement aura bel et bien lieu. Jean amoni alobi azalaki na île Patmos, amoni livre et salinine et fungwami. Batu batelemi pe batu baza ko sambisa. C'est-à-dire Dieu lui a révélé lors de l'avènement de Jésus. C'est pourquoi, bien aimé dans le Seigneur, puisque nous sommes là encore sur cette planète Terre, c'est vrai, nous vivons le temps de la grâce. Mais temps de la grâce, c'est un mot temps de la grâce, c'est un mot sala bonzambe na biso elongo na Yesu. Temps de la grâce, c'est un mot bien aimé tobi makati na mabe. Pourquoi pas être tangu kelelo ekobeta. Ba onyo so bakotika ndenge na uti koloba ils vont comparaître mais na ngina tali selo moze ya motu ya ba onyo so bako comparaître na tribunal la Nzambe mutakolonga Nzambe akozala te. Alléluia. Amen. Okoluka avocat na mitona avocat akozala lisusu te. Mais par contre Jésus oyo nanga toyambi na tango atelemi lokola avocat. Tango no soso sumu kaza kote ma pona ko plaider cause no liboso Nzambe. Mais tango kelelo ekobeta Yesu akovanda na ngwende na ye. Cette fois là kobenga mala kombo ya juge. Et ba ono so ba komata na elongo. C'est-à-dire ba o ba kokufa kati na Yesu pe ba kosekwa kati na Yesu. Et au son de la trompette ba mati elongo na Jésus. Ne ba ko juger ba ono so ba kotelema na tribunal na Nzambe. C'est pourquoi bien aimé dans le Seigneur. Nani kanata liso ya motu ezali poko na lelo liwa ezali pongi ndenge Bible talisi biso poko na lelo kati na osika mais ezali pongi na ba oyo ba kufi kati na Yesu. C'est pourquoi il est temps. La Bible dit le seul chemin c'est Jésus. C'est pourquoi il pouvait dire aux disciples je suis le chemin, la vérité et la vie. Ce n'est ni par ton père, ni par ta mère, ni par ton mari, ni par ta femme. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Comme Seigneur et Sauveur.
mais ce qu'on fait kati na Yesu, Yesu n'a pas permettre de kota kokojina na likolo. Parce que mon kamobino, il serait avantageux pour vous. Si eza déjà à kobongisama na tangu oyo, mais ça pour na bato oyo bakokufa kati na Yesu. C'est pourquoi bien aimé, na silisi nanga message, na silisi nanga exhortation, mais na bondelo na bolingo na nzambe, puisque Jésus est le seul chemin. D'ailleurs, il qui m'a disciple, c'est lui qui a vu moi, c'est lui qui m'a vu, a vu le Père. C'est-à-dire, c'est-à-dire au quotidien en contact avec Nzambe Tata, au quotidien en communion avec Dieu le Père. C'est pourquoi il est temps, peuple de Dieu. La Bible dit, Jésus-Christ revient bientôt. Nagoko peso mbongo mbongo kosila. Nagoko sombelo elamba kotoboka. Nagoko sombelo sapato kolia masoke kotimai. Nakoko sombelo hamburger, au lait hamburger na McDonald's. Mais ce que je te donne cette soirée, ezali eloko to kombo eleki même Paul wala e wolo pe palata. Alléluia. Et loko na soko peso poko na lelo ezali kombo na Yesu. Si jusque là tu n'as pas reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, bien-aimé dans le Seigneur, il est temps. N'attendez pas demain. N'attendez pas après demain. Parce que Bible lobby ezalaba ange na likolo moto ebingonga asate. Et comme la Bible dit, Christ a koya lokola Moïse. Et de la même manière aussi la mort surprend comme un voleur. Bien aimé, mama soka ibaki mokolo kokufa. Ton ndenge toza balobi ke moko na bisazo kufa leo na 23h. Naza sila on parakamba. Alléluia. Naza sur ako forcer, ako improviser même chaîne de prière. Pour appeler la Nzambe, non Nzambe bakiselanga mikolo. Nzambe wana baniko kanisa, nasana no makas, nasana no elenge, vie zalina, ako forcer même à kota jeune pour appeler la Nzambe. C'est pourquoi ceux qui maman ayibaki mokolo liwe ko kai koya. Nasa sur maman na biso. Bota la photo azana no makas. Alléluia. Alléluia. Amen. Maman na biso azana no makas. So kaibaki mokolo liwe koya. Maman a dit peut-être alinga kobele la Nzambe pour te Nzamba tike na bomoy. Mais yo zana no makasi yo ponde mozalia. Ozalina no elenge. Alléluia. Il est temps bien aimé dans le Seigneur. Yakotika bomoy no na maboko na Nzambe. Yakokotisa Jésus parce que lobina zako beta na porte. Oya ko fungolanga na sali nini na koti. Pe na tamboli na ye elongo. Il est temps bien aimé. Si jusque là tu n'as pas Jésus. Et la Bible dit Jésus-Christ revient bientôt. Akoya kozonga ponanini, pona kokamata ba ponani. Pona koya kozwa ecclesia. Alors ecclesia oyo Christ akonetola, ezali ecclesia oyo ebongisami. Église oyo ezali prête. Église oyo ezali sans tache. Église oyo ezali ni péché. Église oyo ezali ni ride. Et c'est cette église que Christ reviendra pona kotombola pe komata na ye ensemble. Alléluia. Jésus-Christ akota na vina opoko na lelo. Soki nano yamba été bien aimé na so ya trompette ebeti poko na lelo kati na osika fongola motema na yo. Kotisa Yesu na bomo na yo. Akoma maître ya vina yo. Atambola na yo butupe na moi. C'est alors mokolo yo kokufa kasiliwa na yo bakobenga ngo liwate bakobenga na kombo ya pombi. Alléluia. Que Dieu nous bénisse tous au nom de Jésus. Amen. Topesi Nzambe na biso merci. Na ibete liloba esungi d'une manière ou d'une autre. Na ibete liloba oyo interpeller yo na lolenge moko to pe mosusu. Tozongisi makanisi na biso epai na Nzambe. Topesi d'abord Nzambe merci. Pour na liloba tindeli biso kati na osika. Comme aza maître ya temps pe ya circonstance. Ayibaki ete poko na lesengele to kutana poto kamaloba na Nzambe. Toke ko bisa Nzambe merci. Poto lobeninga poko na lelo. Merci poto sunginga Nzambe na bomisa bomo inanga. Goloto pamboli yo poto sansambe. Goloto netoli yo poto bongina mkem. Goloto kumisi monene na yo poto likolo na se simba mina yo. Goloto pamboli yo posa maître ya tempe ya circonstance Nzambe. Oyebaki poko na lelo kati na osika. Oyebaki te ko sengeli to sangana kati osika poto kamaloba no tika lokume zonge pai na yo Nzambe. Merci Nzambe pona liloba na tango tindeli biso yawo.
Merci pour nous croire Kolo. Liloba oyo sungi moto moko. Merci Nzambe pour nous croire. Liloba oyo zongisi moto moko na nzela. Ete ceux qui montent mes ala qui disposaient d'un Kolo. Ete natango monte ma moto ne comme disposé pour ayambayo comme Seigneur et Sauveur. Lokume zonge pa inayo. Toza ko bonde la maintenant. Oza ko kene ko bisa Nzambe Nzambe natiki bomo inanga na maboko na yo. Oke ko bisa Nzambe Yesu na fungoli motema na ngai kota. Zala maître ya vie na ngai. Tambola na ngai elongo. Oyo na mwatango na tikali nango na sena moi oyo. Ete po ete mokolo kozonga. Tomata na yo na nkembo. Tobondeli na kombo na Yesu. Kolona bikamu Nzambe. Bible le dit tango na nkolo kelo le kobeta Nzambe. Comme la Bible le dit dans 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16. Et la trompette sonnera. Et te ba ba kufa ba kote le maliboso Nzambe. Ba kokuta biso ba vivant. So ke za na tango nkolo. Poto matana yo elongo. Po te to matana nkembo Nzambe. Mais cela n'est possible que pour ba oba yambi Yesu comme Seigneur et Sauveur. C'est pourquoi ma prière mon Dieu. Tika vina ngeza la disposer. Tika motema ngeza la disposer maintenant. Au kota, je t'invite Jésus. Kota na motema nangai. Je t'invite Jésus. Kota na motema na moko zoni kati na wesika. Ya ona bikamu. Okoma maître ya vie na biso. Otambola na biso longo botupe na moyo. Kote mokolo na Nzambe. To rater te mobali ya libala. Merci Nzambe na nguya. Oto zako yoka biso na tango. Okumba marono santu na roho. Ozali Nzambe. Wana maboko na Nzambe. Tout pe libota ou tout samina sangwaliwa. Ko perdre être cher ce n'est pas facile. Toke ko senga na Nzambe o azali na ministère à consolation. A consoler ndeko na biso. A consoler pe libota. Po asaka kaye morote na kati ya famille azana baya pe azana baleki. Et te bete bande kwa no so na tango mitema izoki. Mama pe azana famille na ye tout comme côté ya papa tout comme côté ya maman. Et na tango bango pe ba perdre être cher ndeko na bango ya mwasi mitema na bango pe zaka ya kozoka. Mais quoi azana makoki ya ko consoler mitema les aka Nzambe. Te bisa Nzamba pesa kimia simba mitema les a saigné eza ko saigner na tango oyo Nzamba zongisa kimia. Car la Bible dit, il donne la paix que le monde ne peut pas donner. Na kombo ne sumasi ya to bande ko bonde. Seigneur, to bele yo na tango beza. Oko kabina mo de Yesu. Sala ni sibana bongo espera. Liboto na maboko na Nzambe. Pesa kimia kolo. Ba ono se bitema isoki na tango Nzambe. Nzambe na pesi yo merci kolo. Kolo na bete liboso na yo azar ezalaka te. Au permettre lelo maman na biso nkolo akota na se na pongi. Tozongisi kaka lokumu epai na yo. Mama oyo Nzambe oyo akoti na pongi na tango oyo atiki bana. Kolo parmi bana tiki voilà blessing ta fille, ta servante père. Papa, je sais que c'est une preuve douloureuse. C'est un moment difficile qu'elle est en train de traverser, Père. Mais nul ne peut consoler ta servante si ce n'est que toi, Jésus. Yangwana kolo na tiki blessing maintenant na maboko na yo. Nzambe tika motema ne ezwa kimia. Kimia omo kile pesa kate utaka ke pai na yo. Nzambe consoler motema blessing. Yozana ma produit ne se sali capable à kokamusa ba pota mitema. Nzambe tika ba produit wana nkolo et penser motema ya blessing. Oezoki samaki nkolo la sango ya liwa. Tendre Père, nous sommes à l'étranger. Et la Bible dit, Père, tu es le Père des étrangers. Manifeste-toi, mon Dieu. Tu prends soin de l'étranger, Père. Kolonati qui vit à blessing dans ma boko na yo. Motupe na mo inzam, batela ye. Okolaza na mboka na bapaya nzam. Ozwa sio na ye motupe na mo.
D'une manière ou d'une autre, Père, je l'appelle orpheline de mère. Mais vous allez nous appeler à orphelin, papa. Boutou pe na moi. Ozo soya blessing pe au pouvoir na baposa na ye. Na leki na ko profiter pe koti kanibota nzam na maboko na yo. Bisika bazwa minkolo kima no zana na bango elongo. Bande kwa liboto miteme tout ça minzam ke ne ko consoler bango Père éternel. Maintenant ta servante aussi entre tes mains. Nzam, la Bible dit, celui qui met la main à la charrie ne regarde plus en arrière. La Bible dit, Père, qui peut nous séparer de l'amour de Dieu? Et là, comme côté nzam, naza ko croire ya o sangwaliwa oyo. Et kabola mwana na servante na yo te na bolingo na yo. Pese makasi a demeurer. Ya koyeba ko yemba pour ta gloire. Ya koyeba ko salelo kutu pe na moyi. O nyoso ya yo te contre sa vie. Ezala nul et sans effet au nom de Jésus. Nzambe pese makasi, pese courage. A kende liboso elongo na yo. A sala route ensemble elongo na yo. Na bombe na makila na yo. Car la Bible dit, ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Makila ne bomba e butu pe na moyi. A comme intouchable, invulnérable, contre la souci, contre la arrière-pensée, Corona Bikam, Azala protégé par l'Éternel, Azala béni, au nom de Jésus-Christ. Ainsi nous avons prié, et que tous les saints disent Amen. Amen.